Na Rwanda bana Rwanda ya diaspora balobi la reine Nzinga si spécifique solution na bino bana Rwanda ya diaspora balobi la reine Nzinga moi si nzambe azui déjà solution na bino désormais émission na bino fala boy en direct ya Rwanda déjà na kati ya la reine Nzinga TV bozala toujours branché bo s'abonner boku mona ba télé réalité ou la carte à Luanda, tu reçois la télé-réalité, tu es beaucoup joué au théâtre à Luanda et à Portugais, beaucoup joué ba imaginez surtout ya Luanda bisika obouta oromona quartier na yo oromona bayo na yo oromona province na yo oyo otika awa na Luanda na nzela ya émission oyo fala bwe donc na molobeli na bino ya Nike Malungu donc désormais toza déjà wana na kati ya la reine Nzinga TV to kupesa bino ba imaginez surtout oyo ya Angola ba musicien na biso ya Angola o babunga kala obomona ka bango lisusu te na nzela ya la Reine TV Nzinga bokomona ba image wana nyoso ya ba musicia kala ya Angola bokomona ba image oyo e banne ko pesa bino posa botala obu banego luka na kati ya Luanda désormais déjà la Reine Nzinga TV na kati ya Luanda déjà a planté déjà émission moko awa fala boy avec aime les serviteurs Yannick et Malungu donc bana Luanda nyoso bozala susu de cité bozala toujours branché na la reine Nzinga TV beaucoup joie ba télé réalité to kosuka kaka na Luanda te to komati na ba province pona ko sepelisa bino ba diaspora Luanda bisika bozali donc bozala susu de cité bozala vraiment motema ya kokita donc d'ici là déjà bozozo ba image na bino déjà ya Luanda bana Luanda bo sepela check.